pona nini bozozo ngisa président Mobutu sima na makambo ebele maréchal Mobutu papa na biso c'est un grand monsieur qu'on doit aussi du respect pas aussi mais qu'on doit du respect vraiment merci beaucoup de rendre hommage à papa maréchal na libota na ye mobimba boye ba ke biso ba peuple congolais bana na yo tulingi yo mingi oza kozanga biso ozo manke biso papa les rassembleurs les pacificateurs ya mboka na biso pesa ki mboka na biso lokumu nazo senga na bande konyoso bo reconnaître ba mérite ya papa na pesi mbote na famille mobimba bande konangai ndenge na prometa ki bino naibisaki bino ke ndenge tobotamaka mutu na mutu azalaka na don na ye oyo abotamaka nango ndenge nayebisaki bino ke nalingai nalakisa bino don moko nazalaki nango a part don ya koyemba nazalaki na don moko spécial exemple naopesa bino oyo nalingi nasalela bino lelo ezali elo moko nalingi narendre hommage na fait président maréchal Mobutu papa na biso ya tika biso ngale nazalaki mwana moke nazalaki soki président Mobutu abeti meeting boye soki abeti lelo par exemple dimanche lobi lundi nakozongela discours na ye nyonso ndenge abetaki boye bine tozali bana mike tosala badéfilé président de la république boye ngai na bandai toujours kozala président de la république po oyebi ke na fin ya défilé nakobeta meeting donc ezalaki vraiment baévénement moko ya koseka epui bato mingi bandai kokomprendre te bo nakoli na père de moi mongongo wana naza souvenir na mongongo wana te mais quand même eloko nosali na bino bokozwa ide ya oyo na bandai kosala nayebi ke bamosu bazalaka kaka boyo nini yango asali boye eloko nini osala boye ezali bamoma moko ya bien na vie oyo le mosu baimage nosala ekotikala mpe bana na biso bandeko mosu bobanda koseka bobanda omona eloko ngai nazalaka na limite te ngai nasepelisaka bato na ndenge nyonso yango na ngai nakabolana bino mwa plaisir oyo mwa moma oyo nasiri ke bokoseka mingi e voilà naozelaka bakritike ya malamu nalingi bakritike ya mabe te bon naobanda sikoyo papa maréchal aye amati likolo ya tribune na mélange mwa biloko ebelebelebele kwa nye bomba bomba na sopa na silisa na sukisa olukaka makambo okozwa bamama batata bandeko nalobi olukaka makambo bozongisi okozwa napesi bino merci mingi ndenge boyambi ngai na moi na lelo nasepeli mingi mpo mbala mingi batiaka ngai na mwa malili basaleli ngai mwa ndako bino na moi kasi lelo biso nyonso tokozwi kobe na moi oyo nye mbandaka oye pilipili libende oye bamama batata bandeko nayokaka bayaka koyebisa bino awa balobi président Mobutu alingaka bamongo te aliaka wapi akolaka wapi asalaka klase na ye wapi tokoloba lelo makambo etali mpo na citoyen bomboko na citoyen ndaka tokotela nano baexemple bamama batata bandeko bana mbandaka nakaboli na bino vi awa nayebi nakoli awa tobandaki kosomba na bino kwanga na nzela ngai nakoki koboya bamongo te tokotela nano baexemple oyo azali ambassadeur plénipotentiaire na belgique citoyen ileka azalaka nani mongo
na kotanga nyo sote. Citoyen eketebi, ata zali ndambo mususu ngombe, ndambo mususu mongo, zali pe ndambo mususu mongo. Oya simbi bato presidentiel banda 67, kino lelo tozayi na ango, kanga pius, azala kanani, mongo, alinga kaba mongo te. Tango nzambalo baki asala ba angelou, asali ba angelou, bebo, ache lusu fer mokonzi na bango. Tango lusu fer alobi ache nzambe mbilinga mbilinga, nzamba asala kini, ache ye pembe. Ba mama batata bandeko ya mboka mbandaka. Tango to sangana ki na président Nixon, na président Pompidou na Idjassor, Madame Golda Meir alobi na ngai boy. Dans mon pays vous ne trouvez aucun enfant pied ni bosekate, ezali signe monene ya progrès. Bon moni na tamboli Zahir Mobimba. To bandaki na Kisangani, défilé monene, défilé bandi bandeko primaire, te université, to zubana misa to pamba makolongu. Boyo kangai malamu pe botika mwandamba makelele. To komi na mbandaka, lelo, défilé bandi bandeko primaire, te université, misa zayi pembe na tali na bime ministro, ken enfant pieni. Oh! Ba maman, ba tata, ba ndeko. Nye, nye, nye. Nye, nye, nye. Boka ki na longwewa, na kena bandundu. Tango to komi kuna, ba yambibi so maramu, na pokwa, ba memibi so ba tonga ki kompleks koler munene na ba mamelo. Ba memibi so toke na osa visiti, tango to komi kuna, ba yambibi so epa mamelo mokonzi. Babandi kula kisabizo kompleks wana to bandi kokota class biro moko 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 moko. Kakutu na eba kite. Officier moko azaraki pembeni nangai. Atuni mameno mkonza bime ndenge nini. Ba class union soto koti. Obe foto ya pap. Obe foto ya pap. Foto ya president fondateur zalite. Ba mama batata bandeko. Tala eloko e atire attention nangai. Tango mameno mkonza Monique Naoki. A Baruki Aibisinga lobi son excellence, monsieur le président, nous n'y avons pas pensé. Nabi, vous n'y avez pas pensé. Banon a zé comment on a passe. Hélicoptère, boutou, boutou, boukou, boukou. Olo banango lobi, vous n'y avez, comme vous n'y avez pas pensé, l'ongo la photo ya pape. Tchao yangai. Oh! Nye, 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 bomba, bomba. Mabe. Olukaka makamboe. Oh, ba mama ba tata bandeko naoki bato mingi ndenge mokilimo bimbezali koloba balobi le président Mobutu est contre la religion catholique ngana zali contre la religion catholique te je suis né catholique et je resterai catholique papa nangai abandeko sala papa ya basango na koli na culture catholique nazali chrétien ngana koki kozala contre la religion catholique te nyoso nini po na zongi si kombo ya bakoko. Ba mama ba tata bandeko. Boebi sangai nano. Pierre, Saint-Pierre. Bope sangai kombo na emususu. Pierre, kombo na yamboka ba yuda. Marie, mama na Yezu, kombo na emususu nini? Ezei kombo na yamboka ba yuda. Moïse, kombo na yamboka ba yuda. Timote, kombo na yamboka ba yuda. Lokola ngai kombo bakoko batike na ngai Mobutu sesese koku kungwendu wazabanga elingi kolobani oh, nya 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 ba mama batata bandiko mutase koluka makambo nyoso ezali cardinal Malula ngai na Malula tozai na likambote recours à l'authenticité na lobi ba kilte nyoso na kati ya eglise esali manandenge ya bokoko na biso mabeza iwa balobi na longoli kombo ya ba Kristo na zongi si kombo ya ba koko. Bato musu baze ko babi me ba kombo wana soki to pesi bana ba kombo ekosila to ko pesa lisusu kombo ba mama tata mwana na ngai ya liboso Mobutu niwa akoki ko bala basi ata tuku mwambi akozanga kombo ya ko pesa bana na ite soki abali basi ata tuku mwambi so aboti mwana liboso akobanda kopesa lembo moko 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 ya papa na ye akobanda pesa ili kumbu moko moko ya lembo papa na ye lokwa nazaliao
soki alingi aboti mwana liboso apesi kombo kai Mobutu ningi koloba dibumu na Mobutu meno Mobutu ningi koloba mino na Mobutu nini ningi koloba nini nyanyanya Malula azali koloba makambo nyoso oyo ezali kokenda a côté par rapport na authenticité mama batata bandeko mbe banini oyo ezangi na Église catholique na biso awa na ningi na loba kasi na koloba te moto lokola ngai soyez un peu indirect. Connaissons la situation que je connais. Motoloko langa imobutu. Na keko tubele pa ina malula. Soka lobi nanga lobi otiki masumwana. Soki nga pe nobine yopo otiki masumwana. Oh! Toka matanano poe mosusu pona makambo itali confession. Oto kenda kako tubele pa ina sango. Bakoko na biso bazala kiboy. Akene langa ibi masango na moto. Aibi songo na moto. Tongo etani akamati kekele. A fini songe na ngwa lobi alobi alobi nzambe limbisangai na ibaki eloko na moto boye limbisangai na masumu wana soki olingi lelo biso tozai nini ba hypocrite omoni mwasi na motazai koleka na nzelo bengi ya ndimi na poko keko tubele pa na sango sango lobi otiki masumu wana lobi na tiki sango otikite dimanche bo pesa ni rendez-vous na vis-à-vis okobanda ko sili saba eglise nyoso a Kinshasa moko moko kokenda ko tubela masumu. Oh! Nye. Ba mama batata bandeko. Soko lelo zelo ekangi ebale. Mwe masuwa eko malisusu na bumba ezaite. Zelo ekangi ebale. Teori nini okokiko pesa ngayi nisika wana. Makambo nyoso tusala kayango. Kase loko zaiko bebi sabiso nini biloba loba. Songi, bolingo ezaite. Moto na moto abongisa. Est-ce que moto na moto abongisa kalokola ndenge nga na sengaka? Boliko talande, oh, kuna maize ko bimate, ke fe Mobutu. Kuna boye, ke fe Mobutu. Kuna ke fe chacun d'entre nous pour son pays les Zaïre. Ko talobe Mobutu te. Oh! Nye. Bomba. Ba mama batata bandeko boka ki mikolele kaki na yambaki ba mama. Delegation ba mama yaki kotala ngai pona makambo etali injustice sociale. Ba mama mingi na Kinshasa bakomi kolela balobi bakonzi bakomi kosala makambo mabe kolinga bana ya mike kolinga bana na bango ya mike. Ba mosusu bate bango bazemi moye balobi zalite. Ba mama batata bandeko. Moto moko tena mboko yo azali intouchable. Soki moto ozuli kambo ya boye ezala nani, ezala mokonzi yo ministre, tanga kombo na ye. Kobumba te. Injustice sociale na mboko ezali te. Soki ezali boboliko, tanga kombo na ye. Ezali madrandele, tanga kombo na ye. Ezala nani, tanga kombo le kasiko tanga kombo ya president Mobutu te, po alukaka na ye makambo te. Oh! Nye, nakosi te. Ba mama batata bandeko. Toko tanano na poe mususu. Oye, sala kinga ipasi mingi. Ndenge boyebi. Tozali korganize kumba di siècle entre Mohamed Ali na George Foreman. Ba mama batata bandeko likamboye ningisi mokili mobimba. Landa radio ya ba pa ya ba komik. Koloba bilobela. Acteur moko français na kotanga kombo na yawa te. Boye bisoka alobi nini? Alobi boy, alobi les Zaïre, un pays qu'on aperçoit difficilement sur la carte. Ba mama batata bale. Oye zali injir. Mboko ya alobi, un pays qu'on aperçoit difficilement sur la carte. Les Zaïre. C'est 6 fois et demi la France, 7 fois la Suisse, 80 fois la Belgique. Ba maman batata bandeko alobi les Zaïre, un pays qu'on aperçoit difficilement. Monsieur Sarbi balobi, les Zaïre, un pays qui a souffert de la sécheresse, nyanani, nyanana. Ba maman batata bandeko. Et balo moneno. Les plus grands fleuves du monde.
frère Zahir. Biso to zangi mai. Sécheresse ya wapi. Biso to zaiko bundawa, to zaiko sunga bande kona biso kuna polisario bande kona biso na sarawi, to zaiko zawa helicopter ko kumba mai ko kena na ngona balibi na désert ko sali sabato kuna. Alobi le Zahir un pays qui a souffert de la sécheresse. Ba mama ba tata bande ko makamba motindo yo na ko kiko tolérer yango ata mokete. Na pesi bino merci mingi. Na uka kibandeko mingi, baibisa kinga basepela ki mingi, tango ba monaki, na kenda ki voyage na Chine. Ba mama ba teta bandeko, ezala kilika mumonene. Tango na komikuna, mbala liboso na mona, president Mao Tse-tung. Ba eko yambanga na aeroport, tango ba meminga kuna, tokuta nina ye. Na jebi sibino motuana za ina makambo. Tango apesi nga imbote, aptalinga na mutu alobi oyo lati na mutu tina na ngoni na bise na lobi ezali poso na koi kumu na mboka mutu alata ka yango atali lisusu na se atali nzete na simba ki alobi oyo simbi na maboko ache mwa miso li tenga tu ninga lobi simbi na maboko tina na ngoni na bise na lobi ezali mupanga kumu ya mboka mutasimba ka yango ya kanisa kina kubanga pe natali na che miso li tenga na tuni na bi oyo lati ya maboko milai tina ba mama ba tata bandeko ya ngonde sika tozwi source ya elambo to bengi ya bakos Chine ezali mboka monene o ezali ko respecte culture na yango bazali kota la gauche te bazali kota la droite te bazali ko sala makambo o etali culture ya mboka na bango ya ngonde o biso na Congo na Zaire to lingito sala yango ba mama batata bandeko soko boki na lobi oye koya eya na chaka maene na ngali ko na binu lokwa botele miawa na chaka maene na ngana ba troupe nyoso to zaina ngo ya beret rouge na chaka maene na ngana ba fantanse na armée mo bimbo to zaina ngo tina boyoka ka oye koya eya elingi ko lobate armée discipline ya solo ekoti armée azali na ba force spéciale armée azali organisée, armée azali modernisée, armée a tiré confiance pas na peuple, peuple a timi c'est pas une armée pour la sécurité naie, pour la kimia boboto bondekoto za malamu na sukiawa na pesibino merci mingi bozonga malamu oyazero kakolia alia sokolele lote okolia ta lobby na pesi bino merci mingi nenge boyambinga le robo tamboli makolo to tamboli na bino nzela nzela nditi to eko koma na siko yo poto kabula mwa ndambo basango na pesi bino merci mingi ba mama batata bandeko abu o pia voilà wana mo extra na bike mungongo ekenda me le lobe nana ningana zala on emir pona louer président Mobutu